liloba moko yebi kisanga ye fani imajoti kana mabangola ngaye kaka ya mushware ozala kiko pepanga tango pe masua et pesa ki lo seba yetiki balingo na bise komi na reke. Le roi de la forêt, Igwe, phénomène. Talangaï, monangayo, ka moi, mona. Guinée toujours, hein. Je tambola, tambola. Ah, Kitanabi son escalier quoi. Fox à le roi de la forêt. Ah, Linda Zaza. Blaise Moussika Sika. Motema ya Kapibiak. Ewing. Ewing. Défouaté.